Mususu pe zawa? Ya wana timu na yeye. Papa kota ipo na mbula pona mbula. Munokone yango efongwa mi wana. Akosa kolia na yeye zawa na kati. Na mbeto na epesa ka na kati wana. Ye ona buzela. Mbeto na ye. Mbeto na ye na kolia nyose za a. Sona landa ye kutoyo pona kanga ye. Ye voilà. Ye. Sigo za mwasi. Femelle Dine we. Sigo za mwasi akole. Nokozo kima ye. Za mwene mkasi. Sigo bamantane wana to lakisaki wana sigo elegi milai akoma kaboy. Ye. Koli. Mwasi munene kwa mbali to mbali bale kaka. Te mbali pe ya minene bazali ya mikepe bazali. Elo nyela kisika mo femelle. Ye pena azali kelele ya bien obaliaga awaza mwasi mobile na yena dokangi yete azali pe azali nakati na tabatoluka awa siko na azate abimia kuruka bilo walia te ye siko awa na munoko azate me soto timo to ozwa mobile na ye awa esala batash wana siko aza mobile nda azabo awa aza mwasi okay ya bomoni yende azala azo songa me ngana obanga te asuwa na kanda azabongo po wotika ye na tika ye me ngape na wotika ndakemba ye na akate makona ye oyo nda azabongo na